Omoni, eza likambo ya pasi. Ekomi tout le temps faire des analyses sur likambo ekomi ezochoquer baninga. Nalala, nalamuka ntongo na poison e je vais perdre la boule, hein. Komona Ada alali, alamuki na ntongo moko boye, aye alobi que baempoisonné, adénoncé yango, c'est parce que il a compris que komo koma très grave. Raisa ye oloba yango boye, il a compris que komo koma très grave. Donc tosoutenir bango. Mobali kitoko lokwa Ada Mbinga, bongo gabari mobali kitoko lokwa Rais, olali, olamuki na ntongo kaka boempoisonné. Soki déjà na bandi kobengama ndumba, chel, impoli, boye boye, soki na bandi obengama déjà bongo pendant que ezalaki na personnage, naloba aseki na jouer rôle nanga bien makasi. Parmi les conseils aussi bapesanga eza ke non, kisi na yo makasi na mosala oyo eza boulot na yo. Donc boulot na nga, soki naye batandami 10, naboye pa oyo, naboye pa oyo, naboye pa oyo wana, 4e, 5e, on comprend que mono wana boulot na ye. Je m'estime, mais je suis pas orgueilleux, je suis pas hautaine. Nga kutu baorgueilleux, bahautain, so otali un mosusu, la plupart ya bato oyo bakokaki kozala pembeni na nga, nalobi teke nga nde mosantu, nalobi yango te, mais quand j'aperçois ata graine moko ya orgueil, nakimaka. Et aujourd'hui, on est à Kasavubu, là où tolukela bino actrice, comédienne Coquette Sasa. Après ça, ba détail, tout le monde Coquette TV yé, groupe théâtral que l'on sache yé, yango na jamais officiel TV to beto tika bongo te photos ala wana. To kutana na star na biso a expliqué biso comment ou pourquoi asali biloko na ye wana nyonso mibale. Bonjour Coquette Sasa. Oui, bonjour. Yeah. Un mot d'abord na bato baolanda biso et en plus mois de la femme, liloba moko na basi nyonso ya monde. Bon, merci d'abord na bato nyonso bazolanda biso na moment oyo. Et puis je dirais pas bonne fête à la femme, mais je dirais plutôt courage à la femme, à celle qui a ses droits. Donc atelema pour défendre ses droits, parce que tu vois, mwasi, basi nyonso, mwasi mosusu azokanisa mois de la femme eza kaka aki asombi liputa ni asika, abimisi mbongo, atongisi na ye, aki avandi quelque part, ameli ata mwa bière ne moko to mibale, atombokeli papa ke non, eza jour na nga to mwana ngai lambelanga fufu to nini. Donc voilà, mwasi azokanisa eza bongo. Or toza na mois de la femme te, mais tofêter journée de la femme te, mais tofêter journée internationale de droit de la femme. Donc je dirais aussi, je vais appeler à la conscience mwasi oyo: tu as maintenant tes droits, qu'est-ce que tu vas en faire? Voilà, nazoloba lisu boye, pour une femme eza mwa oyo mwasi mpe faut ayeba koréfléchir, mwasi faut ayeba kotala, asala bilan, asala projet, c'est-à-dire parcours na nga banda nga moko mwasi na sentir ke nabandi koréclamer badroit na nga, badroit yango mpo nasala nango nini, ndenge naza boye, qu'est-ce que je vais faire pour demain en tant que femme, qu'est-ce que je vais faire demain en tant que mwasi pour la société, pour na avenir, pour la nation. Et puis voilà, donc nakoloba nde courage à la femme, bato pour tes droits, miyeba, et puis voilà. Merci beaucoup Coquette Sasa. Coquette Sasa bandi banzonzi na TV normal et aujourd'hui tomoni Coquette TV. Betela biso masolo moke ya Coquette TV. Moi, je dirais que Coquette TV, c'est un projet. C'est un projet comme tout produit, comme artiste nyonso, comme mutu nyonso oyo entreprendre likambo, azalaka na besoin lelo tolobi asala mpe ya ye moko, ou bien azalaka na besoin lelo tolobi akóma na point moko boye. Donc Coquette TV, c'est un projet aussi que j'ai eu, nabandi kokanisa sur yango depuis kala. Alors il a fallu qu'à moment lango ekoka, moment lango ekoki. Donc voilà. Les gens croyaient que yo osali Coquette TV par rapport à ba déception ya bachaîne mosusu, bokoti biloko yango, olongo bénéficier ka yo moko, donc na nzela na yo moko. Par rapport à ba déception neti chaîne ni décevoir nga, moi je dirais j'ai pas eu de déception na ba chaîne, parce que chaîne nyonso avant otravailler nango to chaîne nyonso avant oleka epa nango, oleka nango, soit oza na contrat nango to travailler nango, il faut oza na entente. Soki nazwaki contrat na chaîne moko, c'est parce que nasololaki na mokolo chaîne, nazwaki, bapropose nga contrat, tozalaki na entente, y a pas eu de déception. Soki nazotravaille na bachaîne mosusu, na baninga mosusu, c'est parce que babengi nga: Coquette, travailler eloko boye na nga, eloko na nga boye, eloko na nga boye. Donc moi je dirais jusque là non, nazwi na nga déception chaîne moko te. Coquette TV est là parce que je suis un produit, je dois me vendre aussi. Donc nde mpe ezalaka so tobi tokende na vie mosusu, mwana na maboko ya papa to mwana na maboko ya mama, amoni ke nakomi capable ya kosala eloko na nga. nga moko, asali eloko na ye moko. Jusque là, eloko mwana asali to ndako oyo mwana azwi to mwana oyo mwana moto wana aboti, akobenga papa wana koko. Donc eza lokola Coquette TV lelo ekobenga ebele oyo yango ye okuta, ekobenga, ebenga yaya, ebenga mama, ekobenga peut-être baoyo ebele oyo mpe okuta koko. Donc Coquette TV eza comme tout autre, ebandi na mwana ti mpe un jour yango mpe kokola. Donc voilà, eza kaka que je suis un produit, je dois me vendre, je dois vendre mes œuvres, je dois présenter mes œuvres. So oza place mosusu ya mosusu mpo présenter œuvre na yo, boprésente yango, mais mpenza mpenza te. Mo eloko moko bandeki kocalculer, osala, okosala yango, mais mpenza mpenza te. Donc voilà, bandako mosusu touti to bachaîne mosusu mpe eza na ba, nakoloba ndeni, eza na structure na yango. Donc okodévelopper selon structure ya chaîne wana. Or yo mo mpe, ntango okomi na niveau moko, il faut comprendre que non, ah te, sikoyo je dois me vendre, faut mpe na imposer style na nga, il faut mpe nabimisa biloko na nga, natalisa bato mpe mayele na nga. Voilà, c'est tout. Coquette TV ezali, et puis tomoni groupe théâtral. Nayebi te soki tokoloba nini, idée wana ozwaki yango wapi? Ben moi, je dirais naza, je me dis toujours que je sens que j'ai beaucoup plus à donner, j'en ai beaucoup. Donc namoni que je peux former, je peux aussi enseigner, nakoki mpe kocommuniquer, nazala na don wana ya kopesa eloko na nango. Donc je peux facilement kopesa eloko oyo na nango. Donc groupe que lançage, c'est juste pour ça, c'est juste que demain qu'il y ait aussi bato bakotambola selon ndenge ya mosusu naza na vision ya likambo yango, bato bakotambola ya mosusu selon ndenge Coquette aza na mposa, bacoquette mosusu babima. Coquette atali peut-être na monde yango, alobi: ah, il faut kodéfaire boye, il faut kobongisa boye, il faut kosala boye. Coquette atali, alobi: bon, soki peut-être place mosusu ezo, Coquette akoki kocommuniquer te, alors avec bana ya kelonsage to bana ya Coquette oyo bazoya na nsima Coquette to oyo bazwa Coquette comme modèle, bakoki facilement ko, pourquoi pas komatisa eloko yango to kobongisa eloko yango euti pa Coquette, autiliser mpe bamisusu, bana na ye mosusu to baoyo bazozala formé à partir ya Coquette, bakoki kosala ke lobi monde yango makambo mosusu échange, badéboire mosusu mpe ezala te. Voilà, donc eza kaka ke eloko mo oyo nga naza nango, nakoki kosupporter yango nga moko te, esisa en poids, napesi pesi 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 baoyo ya nga. Et voilà, donc c'est juste pour former. Je me dis que naza na ebele kati na nga oyo ezotonda, faut nakabola, kabola, kabola, kabola yango. Voilà. Voilà, Coquette Sasa, na bastatuts na yo que l'on sache, na bapage Facebook na yo que l'on sache, et aujourd'hui a créé groupe théâtral na kombo ya que l'on sache, ça veut dire quoi d'abord? Tu vois, dans la Bible, moi je suis chrétienne, na Bible, Eli ntango abandaki, azalaki na baprophète ya Baal. Baprophète ya Baal, ntango basali badémonstration na bango, Eli alobaka ke nakokitisa moto ekouta likolo, Nzambe na nga akokitisa moto euta likolo, ekotumba. Alors ntango baprophète ya Baal, Seigneur, excusez, ntango baprophète ya Baal basali badémonstration na bango, eyo kosala ke Eli na prière na ye mpona kokitisa moto, abeleli Nzambe alola, alobi: que l'on sache que tu es Dieu. Donc nga ntango nalobaka que l'on sache, nalobaka que l'on sache que tu es Dieu. Donc Nzambe nga nasambelaka, bayeba koza Nzambe. C'est ma prière, c'est aussi la prière oyo nasa tosala yango na église na nga, parce que nga naza mwana ya pasteur Jean Matadi ya église EGSA, église la sanctification. Quand nous prions, tolobaka toujours que l'on, tosala mosapi likolo, tolobi: que l'on sache que tu es Dieu. Donc c'est une prière pour moi et ça, c'est pas un slogan. Nga soki nazoloba que l'on sache, ebimisaka mambo, ezalaka mpona mambo ebele na domaine nyonso, na domaine ebele. Je peux dire que mon Dieu, na domaine na mosala na nga, que l'on sache que tu es Dieu. Nzambe na nga, na domaine boye, que l'on sache que tu es Dieu. Donc c'est juste ma prière. Mon groupe s'appelle le groupe Que l'on sache. Donc na groupe na nga aussi, que l'on sache que tu es Dieu. Et pas bana na nga, bana ya groupe na nga, que l'on sache que tu es Dieu. Donc voilà. Avant ozwa idée ya créer groupe wana, est ce que ozwaki temps ya kosolola na bamikolo, bapesi yo quand même baidée ya ndenge okokumbela yango, to yo moko? Toujours na temps osola na mikolo, avec les mikolo, nasola na bango tout le temps. Donc nasola na mikolo tout le temps, mais je dirais mikolo bapesanga aval, non. Mikolo bapesanga aval, non. Pourquoi? Na sens que quand je parle avec mikolo, Ils me disent toujours, mokolo mosusu ovanda ni bwasoli no, atali, alobi: «Mais Coquette, pourquoi tu gardes tout ça pour toi? Pourquoi est-ce que tu gardes tout ça pour toi?» Donc le groupe Que l'on sache n'est pas un groupe eza wana te parce que j'ai vraiment besoin que nabenga ma présidente. D'ailleurs, nalinga na bana babenga ma présidente te, j'aime pas. Abalingo mère. Nga nalinga babenga nga mère. Donc j'aime pas, nga nalingaka mère parce que pour moi baza na bana na nga, namona bango bana oyo ya nga, tu vois. Donc nalingaka babenga nga mère. Mais ovanda na mikolo mosusu, babiso: «Mais Coquette, oya motema mabe, pourquoi tu gardes tout ça pour toi? Coquette, tu as plein ebele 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 ya kopesa, mais pourquoi ozogarde yango?» Donc voilà, chaque fois nasololaka na mikolo, chaque fois nasololaka na papa Kofi, nasololaka na président Lombe, nasololaka, donc nasololaka na mikolo na ya basi, na ya mibali, na ya oyo babisanga babi: «Oza na ebele ya kocommuniquer, oza na ebele ya kopesa, donc on ne garde pas ça pour toi.» Donc c'est à dire que eza nakoki koloba motivation oyo nazwaka tout le temps pa mikolo, nazwaka tout le temps pa mikolo. Et na nga moko mpe namoni que il est temps, alors on met la chose en place. Si aujourd'hui bacollègue basali mpe bathéâtre na bango nde auparavant yo bande kokota na bachaîne mosusu, c'est possible baya nango mpe na Coquette TV? Pourquoi pas? Pourquoi pas? Mosapi moko esokola elongi te, koni moko ebelisaka biloko ya kolia te. On n'est jamais tozalaka tokoka te, tokoka te. Donc pourquoi pas? So moto Coquette TV ekomi na temps oyo il faut erecueillir bachaîne, banini, baidée mosusu. Ekomi na temps oyo il faut ezwa bafilm mosusu, pourquoi pas? On est là, la porte est ouverte. Nga nalobaka, tu sais, na mosala nyonso il faut relève ezala. Na mosala nyonso faut relève ezala. Tant que ozokanga, nde toloba ozokanga jeu, relève ezala te, relève ezala te. On voit Sydney Kevin. En tout cas nga na obetela Kevin maboko. Kevin lelo azo, so tolobai, totala Kevin amwa mokie, Kevin amwa mokie, non, joue na film ya Kevin te, ah te, bakopermettre Kevin akotisa boye te. Donc lelo tongai tomona mayele ya Kevin te. On voit lelo Kevin akotisa bafilm, nazosentir que non, ah te, mwana mpenza aobeta. Or Kevin abenga biso mama, biso obenga Kevin mwana. Soki lelo mwana mosusu abimi, aza na mposa akotisa. Donc voilà, balobaka: un clan sans jeune, c'est un clan sans avenir. Soki lelo topermettre oyo bazoya wana te, to mutu mosusu te akotisa to idée moko jeune, parce que moto akozala ne mokolo, mais idée oyo ya ye nango sika eza idée non jeune par rapport à bacoquette bookoma bobanda okoma kala, tu vois, eza idée jeune. Donc Coquette eza porte eza ouverte mpona moto nyonso amoni que non, akokotisa nini na ye. Mais comme dit-on, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Moi, j'ai mon écriture, naza na ndenge na nga oyo balanda nga bayebi. Donc on va commencer d'abord par Coquette elle-même, mpona baoyo bakoya bazwa lokolo, bayebake na Coquette TV tokendaka boye. Donc voilà. Coquette Sasa banda théâtre kali, surtout na monde ya banzonzi. Ntango omona déjà Orgasie aza en position ne, parce que longtemps bobanda kojouer Orgasie, Bellevie, Muchopi, donc bozalaki ebele bojouer ensemble. Et aujourd'hui Orgasie apparemment aza libanda ya mboka. Bali madame Pedro Bomanza, ma copine, bisous à toi ma soeur. Donc aza libanda, bala aza ndaka libala. Bellevie mpe na côté naza koévolue, et puis Muchopi mpe malgré basango na ye vraiment. Muchopi azali, Muchopi azali, sauf que tu vois, ezalaka na temps moko il faut kosupporter kokita komata, kokita komata. Koloba te que olimwa totalement, mais il faut kosupporter kokita komata, parce que c'est un temps eyaka mopepe koya wu Coquette, Coquette, Coquette. Après un temps Coquette atikali kaka na mitu, mopepe ani asu te. Après omona mopepe yango eye lisusu. Donc mais il faut juste koluka kofonctionner tout le temps. Mais Muchopi est toujours là. Belinda Kandi Bellevue, que je salue, azali, elle évolue, azokende vraiment, elle émerge encore. Donc voilà. Depuis Coquette abanda mosala théâtre, toyebi ke mosala na bino bato balobaka o, pour ne pas ke biso nde totiaka bino micro ekoma oyo alinganga te, oyo asala boye te. Non, bato balobaka déception ezali, motema mabe ezali, babilo mwa ya bongo. Eloni vraiment depuis obanda théâtre echoka yo totalement? Il y en a plein, il y en a plein, eza vraiment ebele ebele ebele, parce que moi j'ai un cœur ya nde tovandi boye, so oye nayebaka te, naloba je me trompe. Bon, je me trompe aussi, nalobaka mpe que yango nde eza vilain défaut quelque part, parce que ngai nde tovandi boye, so oyeka pa na pembeni na ngai, omibengi kaka ndeko na ngai, esili, c'est parti, okomi mbama ndeko na nga. Donc nakomomona yo ndeko na nga mobimba. Sikoyo ekomaka heure mosusu, vous avancez comme ça, okóma na point moko boye, ozwi mama na kupa, moto ayaki pembeni na yo pour dire que aza ndeko na yo. Moto nyonso aza na mabe na ye, mais okomona nakutani na makambo ya bongo un peu ebele. Donc eza parmi baoyo eshokanga, epesanga, edécevanga aussi. Mais moi, je dirais qu'il y en a plein. Kutu aire moko nabetela ya déception yango maboko, parce que badéception na bachoc wana nde moto esalaki nakoma makasi oyo naza lelo. Badéception na bachoc wana, surtout na milieu na ngai, yango nde esalaki nakola aussi, nayeba que qui est qui. Mais on peut pas éloigner, on peut éloigner personne. Toza kaka, mais tozoyeba déjà que akoto natambola boye, koto natambola boye. Voilà, il y en a plein, il y en a plein. Pesa biso différence ya Jolie Sasa na Coquette. Coquette kutu nanu, na plupart ya barole ya Coquette, aza fille oyo Jolie alingaka te. Na plupart ya barole ya Coquette, aza mpenza bafille oyo ko Jolie Sasa ye moko nalingaka nanga bafille lokola Coquette te, trop agité. Deux fois aozwa barole mo boye, omona Coquette aza trop impoli, trop impoli. Donc ngako déjà bafille bazalaka trop impoli, nalingaka bango te. Fille moko aza dur te, wana ya partie nalingaka. J'aime une fille aza dur. Donc agité, agité nalingaka te. Aza posé te, aza fille moko, hein, donc bilobaloba, ozomona, donc bilobaloba, hein, Coquette, donc azalaka fille moko heure moko aza trop, nakobenga yango nde nini, aza na basse classe, na la plupart des rôles nalingaka na ngango te. Par contre, nalingaka Coquette oyo ntango azalaka aza un peu intello, aza intello, elle sait ce qu'elle veut faire, aza conséquente, ayebi que eloko na osala boye, eloko oyo retour nango ezala boye. Alors ntango retour nango eza, fo nasala. Donc aza conséquente na baacte na ye, badécision, bafaits et geste na ye. Donc Coquette oyo nga nalingaka mwa moke yango wana, oyo ntango bapesi ye mpenza, azoréfléchir, ntango azobimisa mwaki intello, mwaki responsable, mwaki ni. Coquette nalingaka yango wana. Mais Coquette l'autre est là, oyo ya ah non, apesanga kanda. Ngai alobaka, fille so aza déjà boye, tokotambola te. Mwasi aya nanga so aza boye, tokoki ata obunda mutu, naloba yango bongo. Donc voilà. Donc yo moko oyebi déjà eza bongo seke. Donc nga na olinga naloba boye, odémontrer aux gens oyo balobaka bafille oyo so nde bapesi ye rôle boye, seke eza vie na ye. Nde bapesi ye rôle ya motema mabe, seke aza bon. Nde bapesi ye ya chel, aza chel. Nde bapesi ye impoli, seke aza impoli. Odémontrer yango. Nga bongo nalobaka, soki déjà na bandi kobengama ndumba, chel, impoli, boye boye, soki na bandi obengama déjà bongo pendant que ezalaki na personnage, naloba aseki na joue rôle nanga bien makasi. Naloba mpe, ah, seke mpenza nazojoue yango mpenza bien. Soki place naza moto, nga moto mosusu azoyebisanga bi, ah, Coquette, nga nayeba te kozala, nga nayeba ka oza film, oza likolo likolo, tu es trop frivole. Wana place naloba, ah, seke najouaka rôle wana. Nga moto mosusu aobanga nga, moto mosusu olingi approche boye, yo mosusu wapesi yo, Coquette, ça va, ça va bien, mama moi. Coquette, ozongisenga ndeni, yo oza boye te, yo oza. Donc na milobela nga bi, ah te, na joué rôle na nga bien, nakotaki na personnage na nga. Combien même que tozwaka réalité, toko tomemaka moke sur scène, nous incarnons, nous interprétons réalité. D'où so olobi Coquette zala impoli, ah, en tout cas faut sentir yango, hein. Soki olobi Coquette zala tiel, en tout cas faut sentir yango. Soki olobi nasalaka effort nazala un peu polyvalente, na répondre na barôle nyonso oyo bapesaka nga. Mais de là ya kozala oyo nazalaka mpenza na rôle, nazalaka mwa mosika. Quand même mpe nazalaka na nga heure moko oyo nazalaka na nga, ngai yango nazalaka na nga, nazalaka verdict, véridique. Soki likambo eza nango, napesi yango, donc eke nango. Je suis comme ça. Donc mais n'empêche que na joué rôle nanga bien. Donc oyo nyonso amonaka ke Coquette aza ndumba parce que na joué rôle ya ndumba bien, oyo nyonso amonaka ke Coquette aza impoli parce que na joué rôle impoli bien. Donc je me dis ça, voilà. L'âge du anniversaire à merveille à notre bébé Providine Baté à Moseka. Donc, que Dieu te bénisse à jamais, notre bébé, longue vie et tout. Et comme yo donc okola kitoko, on continue toujours avec Coquette Sasa. Coquette Sasa, ça tomoni ba Bellevue TV, ba Xil Peshanga TV, Black Line TV, Sila Bisalu TV et lelo Coquette Sasa ye mais SB officiel. Sila Bisalu. Sila Bisalu, ok. Coquette TV mpe ye, mais ye na ntango moke eza na makambo nango. Ntango osali yango, obanga ete ke basila baexil babellevie ezali ntango mosusu nga na oya nasala mpe fraude par rapport à bachaîne na baninga mosusu. Eloko nga na yina na vie na nga eza to motu na yina eza motu oyo qui lâche facilement. Moi, je suis pas de ceux là qui se retirent. Nakoma yango na statut na nga. Donc quand naza na likambo ya kosala, me connaissant, nakosala yango. Ata même Bible elobi, soki olingi otonga ndako, batalaka na bacoût, bacalculaka bacoût, comment ça va te coûter pour construire une maison po tikala inachevé te. Donc quand Coquette atie pas na ye mpo na osala likambo, c'est acalculaki coût. Donc moi, soki je vais me comparer, soki na kotala Bellevue, na kotala Sila Bisalu, na kotala Black Line, na kotala, donc soki na kotala ba télé ya baninga na nga, to na kotala bachaîne YouTube ya baninga na nga, to na kotala baninga na nga oyo bazomata, na kotala bango mponga mpe namata lokola bango. C'est-à-dire que je dirais: ah, Bekam abeti boye, abeti boye, abeti boye, c'est bien. Natali: ah, Bellevue abeti boye, abeti boye, c'est bien. Ah, natali baoyo bazobeta, bazomata, na kotala bango mponga mpe namata. Donc je ne dirais pas nazala un peu frustré to na banga, mais kobanga, soki kobanga kosala eloko yango te. Donc nga nazalaka déjà battante, combattante, donc natalaka kutu nanu te. Et puis en plus, moi, je suis optimiste. Nalinga nazalaka likambo nyonso naosala, namona yango esimbaka, namona oyo nyonso naosala esimba kaka. Du so ekómi okende na osimba mpe te, na otala kaka nde nalobaka esimba kaka. Donc faut nabundaka mpo esimba. Donc je suis comme ça, voilà. Je me dis: Bellevie aokende, Bekam aokende, Aminata son père aokende ba, donc moto tu oyo asali chaîne aokende. Coquette TV aleki na bango. Donc Coquette TV lande bon exemple ya bayaya oyo baza liboso no baomata po oyo po mata. Naomi Barcelone. Naomi Barcelone aokende, Barcelone Star azokende. Donc Naomi Barcelone, Barcelone Star azokende. Donc Coquette TV aleki ya Naomi Barcelone TV, leki ya Barcelone Star TV, leki ya Aminata son père TV, aza leki ya Bellevue TV, leki ya Candy Star, aza leki ya SB officiel Sila Bisalu, aza leki ya Black Line TV, ezalaka Black Line to Ursule Peshanga TV? Black Line TV, voilà, na Ursule Peshanga TV. Coquette TV aza leki ya Karine Yamado TV, aza leki ya Karine Pala TV, aza leki ya Princesse Illustar TV, aza leki ya Princesse Illustar officiel. Coquette TV aza leki ya Donja TV, aza leki ya Maswaku TV, aza leki ya Sundiata TV, aza leki ya, donc Coquette TV aza leki ya bato ebele TV. Donc aza leki ya ebele TV. Elle est là, elle sera aussi la grande ya ebele TV oyo baoya na nsima. Donc elle n'est là que mpona kotala parmi bayaya nanga TV, yaya nanga TV nini ake boye ate nde yaya nanga TV ake boye, esali mwa épanché, esali mwa pente. Donc nakende boye te, nakende pa yaya nanga TV oyo nde esali boye, on saura avancer. Donc on ne prend que le bon exemple pour avancer, on prend aussi les mauvais exemples pour se servir des leçons. Lobi tosala Coquette TV asala yango te. Donc apeleki ya Dacosta TV 1, azaleki ya Nzambe nabosala bandeko na mosusu te na nyonso, Fani Masudi TV, azaleki ya Mimi Kabeya TV, non, oui, azaleki ya Mimi Kabeya, azaleki na nga te. Coquette TV azaleki ya Mimi Kabeya TV. Donc voilà, azaleki ya ebele TV. Donc azaleki ya ebele TV, mais on est là, tozotala comment est-ce qu'on peut, hein. Donc leki faut landa exemple baya na ye. Coquette TV, que l'on sache, groupe théâtral ya Coquette, est-ce que Coquette aza une mère capable pour na bana ya groupe na ye lelo baleka na abattoir te, nde bana ya bagroupe mosusu balekaka avant akutana na producteur mo boye? Coquette sasa abanda kolivre bana te mpo ya producteur mpo akende toujours liboso? Ben, moi, j'ai eu à rencontrer plusieurs et plusieurs producteurs. Moi, j'ai eu à kosala film baproducteur ebele, pas que na sens que kokoma bafilm na bango, mais non seulement kokoma, mais j'ai eu aussi à tourner bafilm pas baproducteur ebele. Alors c'est que moi, je décourage et je déconseille eza que otala plafond avant oleka na film moko to otala plafond. Non, parce que moi, je l'ai pas fait. Je l'ai pas fait. Natikali te. Ntina komi banda na banda ojouer na nkombo ya Sasa, ntina komi Coquette lelo, tikali na nga te. Naleka na nga na plafond te, natala na nga, nazala na nga na abattoir ya motu te. Donc y a eu aucun producteur oyo avant naleka na film na ye to na nini na ye, nabanda nano par ko. Non, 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 je l'ai pas fait. Alors nga na déconseillaka motu nyonso. Moi je dis, soki un jour obima no na producteur, soki un jour okobima no na motu moko mpo olekisa yo na film, ezala volonté na yo, ezala posa na yo, mais ya que obima nanu na motu mpo fulama, moi j'ai pas eu à le faire. Ezala juste que na comprena qui je suis, boulot na nga, natali boulot na nga, nabi te. Parmi les conseils aussi bapesanga eza que non, akisi na yo makasi na mosala oyo eza boulot na yo. Donc boulot na nga, soki naye batandami 10, naboye pa oyo, naboye pa oyo, naboye pa oyo wana, 4e, 5e, on comprend que mono wana boulot na ye yango. À partir ya boulot na nga mpe nasala, producteur akoki kozala ke akoki koluka meka, mais otala bi amono ata boyi na besoin kaka na film na nga. Baoyo mpe na boya batianga mpe kaka na film na bango, na oloba te ke baya te, baya, mais naboyi, mais na raté te, parce que atali ka e mwana oyo fo natia kaka na film mpo boulot na ezoloba. Donc ne t'appuie pas sur producteur moko to mutu moko oyo na nzela ne il faut bobima na ye nanu mpo apesa yo makambo te. Donc soki olingi, zala no nde na makambo, nsima tu te décide, nabimi na producteur parce que je le veux, hein. Ouais, zala no na makambo, après olobi bon, nabimi na nga na producteur parce que je le veux, mais makambo na yo nde mutu il faut défendre yo, voilà. Voilà, par rapport ya Coquette TV na matanga, ezali très fâché à propos, par rapport à baassociation ya bagroupe théâtral mosusu, ya bamikolo mosusu oyo basala. Et aujourd'hui tomoni AFAR eye, Association des femmes artistes, baye tomona Coquette te na baévénement na bango tu oza ou pas? Non, Coquette aza membre ya AFAR, naza membre ya AFAR, naza membre mo active, quand bien même que là vraiment oza en raison, ba manifestation neti dernière manifestation tozali nango ya point de presse, nalingaki, nazalaki empêché, je me suis efforcé nakoma, mais mo empêchement ezwamaki vraiment, efreinaki nga moye nakoma ezalaki te. Alors naza membre active, naza na groupe ya AFAR ya WhatsApp, je participe un peu à tout, sauf que komona monanga na bamanifestation trop ezalaki te, mais naza membre active, naza toujours à la page. Nga nabangi, nakasi peut-être ndenge omona te mpo ezalaka oto mosusu nga na peshanga esimbaka te, nga na Bijou la Reine, ah, place wana na okóma te par rapport Esimbaka te, nani yango esimbaka te o eh te, non, ezala te. Bon, tozala no mosusu ata après ba 10 ans, tobana yango mpe tobota kaka moko mwaka alalela mokili to eh mare mwa mpe mbala mo akoma osimba nete nanga, mpo ngai nando osimba kaka na ye, ye nde moto akoma osimba nete nanga. Donc voilà, c'est pas comme ça. Eza que bamama na nga baza na kati ya AFAR, bayaya na nga baza, baleki na nga kutu mpe baza, bacamarade na nga baza, bandeko na nga, basœur na nga. Donc AFAR vraiment c'est une famille, on se retrouve, ozo comprendre que non, on est vraiment dans une grande famille. Et puis ezosala bien parce que ezolakisa mwasi qui elle est. Par rapport à baassociation to AFAR ezobakisela bino mpe ba un plus. Ebele, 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 ebele ya ebele, ebele vraiment. En tout cas, je dirais même merci na comité à AFAR. Là, je vois Karine Pala, maman Karine Pala. Je vois Mami, maman Marie-Hélène, la présidente. Je vois Yann Nicole et Bakata, vice-présidente chargée à finance. Je vois Bijou la Reine. Je vois Mise. Je vois Fanny Poutou. Je vois GLM Star. Là, je vois aussi Acoustique. Donc, en tout cas, Bazali, je vois Darling. Ursule Pechanga Black Line, je vois Darling Palata Dada Signorita. Donc, en tout cas, je dirais les femmes, il y a médias, en tout cas les femmes artistes, parce que wana totaka basi ya théâtre te, toza na badanseuse, toza na donc femme nyonso aza artiste. Oyo nde naza boye, naza artiste peintre ya mwasi, bazoya. En tout cas tozali mpenza, toza ebele. Parce qu'on a songisongi, boza ebele, mais na communauté eza kaka bino na bino. Ben, tu vois, ntango moto apostulaka, quand on dit ke baposte vacant eza, qui peut postuler, oyo amoni ke naza capable, apostule na ye. Baoyo baza wana eza baoyo bapostula, baoyo bapostule, et puis tovote, voilà. Soki omoni ke naza capable ya kozala secrétaire, naza capable ya kozala boye, kozala boye, kozala oye na yo. Donc eza biso na biso, biso na biso basi. Eza biso na biso. Bino na bino mpe bacomédienne kaka na. Eza motu oyo amonaki akoki kopostuler, apostuler na ye membre ya comité, voilà. Là, j'ai dit bon, j'ai dit à Ridita Mwamba, l'ennemi de la pauvreté. Nous sommes en direct de la plateau. Donc, il n'y a pas moyen. Jérémy Mbala derrière la caméra, Viron Zambijika, Kiss, Kumo Africa Design. On est ensemble, qui est déjà vers la fin de cette belle émission. Question est, nde baloba bolinganaka te, bobomanaka, et puis tomoni subitement bouti okufela, boperdre Mundweri, Mami Ndondo, Dadi Ditambala, paix à son âme, oyo auti otika biso kala mingi te. Et aujourd'hui tolali kaka, tolamuki, mopepe moko ya sika ye, trois artistes comédiens baza empoisonné, Ada, Raïs et l'autre là, nayebi te, Coquette Sasa, Fenti Bakajika. Oui, merci mpona rappel. Nayebi te soki okoloba nini par rapport à ça. Moi je dirais plus, en tout cas, franchement, en parler, nalingi plus na média penza te, parce que nauti connaître risque moko, je dirais même pas que risque, nauti connaître jugement moko, juste parce que je portais conseil. Donc pour ceux-là qui n'étaient pas contents, il y a conseil que j'ai porté, conseil à prévention mpona bandeko na biso et puis les autres oyo batikali, conseil à prévention. Alors je dirais que je m'excuse déjà parce que, et pour la team, hein, pour la team des Coquettes, là je vois Marlon Moubenga, je vois Mirma Malila, là je vois Chancelvi, je vois Lolita Mbemba, je vois encore Beni Kwanga, Beni Kwanga. Donc la team, bana nga basi oyo bapesaka nga conseil mpe bango mpe yaka, ça ne va pas, baloba MRT, ça ne va pas. Na kati ya la team, ya une de mes filles oyo bayebisaki nga, balobi na nga, balobi: "Mare, oza na souci, oyokaki mpasi, osilikaki pour ce qui s'est passé na analyse mo nasalaki na chaîne na baconcert na nga, mais c'était pas vraiment le moment ya koloba na bandeko no oyo olobai na bango. Il a fallu soutenir bango, quand bien même kosoutenir bango, mais conseil wana fallait porter yango na heure wana te." En tout cas, j'avais dit je vais parler à mes frères na mopanzi. Donc voilà, nazo omoni eza likambo ya pasi ekomi tout le temps faire des analyses sur likambo ekomi ezochoquer baninga. Nalala, nalamuka ntongo na poison et je peux perdre la boule, hein. Nako perdre, nazoyebi so je peux perdre la boule. Nalala, nalamuka ntongo na poison, nako perdre la boule, tu vois. Donc nayoki susu ya Jinola qui était empoisonné, nayoki lisusu ya Modé a raté poison. Donc ça ekomi on dirait fléau moko boye, ekomi on dirait fléau, on dirait coronavirus. Donc pas bino ba comédien. Boye non, il y a des gens qui sont empoisonnés aussi na milieu na bango, ils sont na ba nini na bango, ils sont empoisonnés aussi, sauf que ntango toza bato ya média, makambo na biso fo eyebana kaka. Donc soki mpe totali, donc nazokoka kolobela lobela lobela yango te, nazokoka kolobela yango te. Je dirais seulement que moment ya analyse eza moment ya analyse, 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 analyse mpenza te. Toolekisa temps plus na baanalyse ke kokende kotala évolution ya bandeko. Et puis omoni na basituation mosusu, ce sont les impressionnistes qui sont sauvés. Naloba eloko ata 10 000 fois, nakoloba eloko ata 10 000 fois. Donc moto mosusu akozela situation moko ekomi paf, place oyo akopelisa moto to place oyo akozalaka akomi oluka bato baguerre ekota, makambo esalama et tout. Nazolinga mpenza kolobela makambo vraiment te. Ce sont mes frères, ça fait mal. Olalola moki na to mobali kitoko bon lokwa Fendi, ata yo moko mobali kitoko lokwa Adam Mbinga bongo gabari, mobali kitoko lokwa Rais, olalola moki na ntongo kaka bo empoisonné. Moto avanda na bino, asekisa bino, lokwa Jino la biso toyokuta bango na mosala, olalola moki kaka bo empoisonné. Ya mode kuta kata bato mosusu bapandi, olalola moki kaka na ntongo bo empoisonné. Donc ozomona ezosala mpenza, mais tozali, soutenons nos frères, soutenons bandeko na biso ya mibali. Nga nde naza boye, komona Ada alali, alamuki na ntongo moko boye, aye alobi que baempoisonné, adénoncé yango, c'est parce que il a compris que komo koma très grave. Raisa ye oloba yango boye, il a compris que komo koma très grave. Donc tosoutenir bango. Pour les gens oyo baolobaka eza babase, bokoma okosa biso mpo boza r moso bolali oluki nkombono emata. Donc bapoison wana eza ya solo te, eza babase. Ngai mpe jusque là bana bandi mosala nao, nasala buzz te. Non, nasala buzz te. Ngai aloba buzz na ngai eza buzz na ngai eza, c'est mon nom, Coquette, où tout le monde connaît. Quelque part mpe tokoma okende, biso tokoma okende na buzz yango mabe, tokoma okende na buzz yango mabe. Olalola moki na ntongo, comme j'ai ma chaîne, bon, paf, natie caméra na ngai na bandi oloba n'importe quoi, natie téléphone na nga. Comme YouTube mpe eloba teke image okuta eza ya caméra, oyo eza ya telefone. Ya telefone eleka te, ya caméra nde eleka. YouTube ekipaka nango te, ekoyamba na ya telefone na ya caméra. Donc nalali, nalamuki na nga na ntongo, natie caméra na nga, na bandi koloba na nga n'importe quoi, na bandi kodwa te. Ere mosusu motu mosusu kutu toza na biso na ye na problème te, na bandi ya mosusu koindexe motu moko oyo bato napesi ka baindice na badetail, bato bakopaki: "Ah, Coquette parle de celle là, Coquette parle de celui là, Coquette parle de boye." Na bandi mama kolobele mabe, bato bacomprendre ke na ndenge bato nyonso balekaka na écran, eza oyo nde moto azalaka boye boye boye, eza oyo nde moto aza boye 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 boye. Donc nazwi, nabwaki na nga buzz mosusu, aolala, lamuki na ye na ntongo e tala boye boye te. Totikela yango bakolo nango, mpo bakolo nango baza. Totikela yango mpenza bakolo nango oyo mpenza basupporte yango, babundela yango, basupporte yango, basalela nkombo nango. Biso, mpo na biso buzz, moi, chez moi, namonaka buzz eza j'écris mon film, nabwaki, ebeti, bato balobi: "Hey, Coquette akoma." Eza mpe buzz, c'est du buzz, c'est du buzz. Mais il y a un garçon asali émission na Elengi ya Congo, alobi ke bada baokosa, baocrée babe. Faut tuna ye bien, faut tuna ye bien soki Ada avandisaka ye to Raïs avandisaka ye, bisi bon nde na boye tocoopérer to ntango baosala plan yango, ye azalaki wana, abimisi na bapreuve ke nde eza boye, eza buzz. D'ailleurs, c'est quoi le buzz? Buzz eza nini? Est ce que buzz nde biso tolobaka buzz? Parce que buzz, c'est en anglais. Eza sikoyo nini? Question tolekanaka no moko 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 no, moko tobandi no mpa kopesa définition na signification ya buzz, après tosaleli yango, parce que on dirait tokoma okeye mabe. Buzz eza nini nani? C'est ça question yango wana nde ezalaka. Bavideo eleka na YouTube, totala bavideo mosusu, omona batie bachaîne mo boye, ekomi epesa bino information to ezo apprendre bino, après elobi "question du jour", papapapapa, na suka na bopesa biso baréponse na commentaire, bopesa biso no réponse na commentaire. Buzz ezalaka nini? Po tokoma okende yango mabe. Biso mpenza nde toyaboye na koso, tokoma okende yango mabe ya mabe. Ozomona, les autres diront ça, les autres vont en douter, parce que eza mpe na mosusu alalala mokine na ntongo nga kutu babwakela ye nga maladi boye, bato balandela bozali no na maladi yango te. Tika baninga mpe badouter quand même, tu vois. Donc c'est un peu ça. Mais chez moi, nga nakokaka na nga te. Nga, mon buzz eza image na nga ezala, kombo na nga ezala, j'écris mon film, nabwaki. Donc nazo continuer kofonctionner, nazo travailler, nazala toujours. C'est ça mon buzz, quoi. Donc nakokaka na mambo ya babuzz yango nde na conception bato bakoma okende nango. Nakokaka na nga buzz yango te, kosala yango we nakokaka te. Coquette TV, que l'on sache to retenir nini, ba innovation nini oyeli biso? Il y en a, il y en a, il y en a. Soki moto ake na nini na nga, na poste na nga ya YouTube, j'ai posté un concept na nga sika ya émission oyo ebandoleka déjà bientôt, avec la permission de Viran Nzambi, ezobanda déjà koleka bientôt awa. Donc voilà, soki moto akei na bastatut na nga mikolo, nazoposte yango, concept yango. Ya même bamisusu balobi na nga makoko, pourquoi poste yango avant boye? Y aura d'autres oyo bakozwa. Donc baoyo bakoyiba yo, naza na baconcept ebele ebele ebele, baidée eza ebele. Donc tokomona yango kaka nde tokokendaka na concept na Coquette TV, tokomona yango kaka, eza vraiment ebele. Dernière question pour te chuter. Vrai ou faux, Coquette Sasa est trop orgueilleuse? Ben, orgueilleuse, non. Les orgueilleuses, non, nalinga bango te. Coquette okuta joue orgueilleuse, nalingaki te. Quand akómaka orgueilleuse, nasepelaka nango te, parce que tu vois, l'orgueil précède la ruine, l'orgueil précède la chute. Or motu moko alingaka azala ruiné to achuter. Donc et puis je suis chrétienne, même la Bible le dit. Nakokosalela orgueil te. Nga, je suis juste que je me connais, je me connais, nayebaka qui je suis. Donc je m'estime, voilà, namilingaka, je m'estime, mais je suis pas orgueilleux, je suis pas hautaine. Nga kutu baorgueilleux, bahautain, so otali un mosusu, la plupart ya bato oyo bakokaki kozala pembeni na nga, nalobi teke nga nde mosantu, nalobi yango te, mais quand j'aperçois ata graine moko ya orgueil, nakimaka. Je suis comme ça, nakimaka. Tobebani te, eloko te. Mais quand j'aperçois graine moko orgueil, en tout cas nakimaka na nga. L'orgueil, c'est pas mon lot, c'est pas mon dada. Merci beaucoup, Coquette Sasa. Numéro ya téléphone na yo na quelques salutations na bato na. Numéro ya téléphone na ngai eza affiché na se wana déjà mpona kozwa Coquette Makoko. La plupart baoyo osenganga numéro ya téléphone sur na bacommentaire WhatsApp et na bacommentaire YouTube, la plupart baoyo basenganga numéro na Instagram na nga. Donc yango oyo, soki olingi ozwa oyo numéro ya privé te, mais numéro ya Coquette yango wana, parce que mon privé private, voilà. Donc soki olingi ozwa nga, numéro na ngai yango wana. Soki olingi ozwa nga lisusu, okeka na Instagram, okomi La Coquette Coco, omona nga na apparaître. Donc voilà, j'ai ma page Facebook, eza La Coquette. Soki olingi ozwa nga, voilà. Merci beaucoup, merci, merci à baoyo nyonso bazolanda nga. Merci à vous oyo bozocontinue kosabonner sur Coquette TV. Merci na bino bato botikali scotché. Merci na baoyo nyonso bapesaka nga confiance. Merci na oyo nyonso alingaka nga. Merci na oyo nyonso azokota chaque jour sur Coquette TV. Moto nyonso azosabonner, en tout cas merci, bravo. Nazomona déjà. Donc nalobaki na bamoment boye nde oyeba nani aza nani. Voilà, merci aussi à mon partenaire privé, hein, mon sponsor privé, Gabi Mayasi, Gabi Mayasi, Mayasi Abagabi. Je dirais un grand merci na mon manager, mon conseiller Amalfi Ndongala. En tout cas, merci pour le courage. Merci Penza, yo muto forcé nga nakendaka kaka. Je dirais merci à Michael Kavena, mannequin nanga mukuse, hein, mannequin nanga mukuse yende Penza na obenga mikolo carte visa nanga. Je dirais aussi un grand merci à HB depuis la France. En tout cas, je dirais un grand merci à la Charine au cœur noble, Motema ya Abeba Lipordo. Big salutations aussi à Maggie Kabangu, hein, Maggie Kabangu, je dirais un grand merci à la femme de Papa Charles, ya Kimbangiste, veut dire Elodie Mamengi, Motema et Papa Charles, un grand merci à vous. En tout cas, on est encore là, on est là. Restez toujours branchés sur Coquette TV. Abonnez-vous massivement. Donc, ok, kaka okoti na Coquette TV, ok, na place bakomi abonné, o s'abonner, o cliquer wana. Ok, na ngonga mo eza mopandi wana, o cliquer pour recevoir ba notification nyonso ya nyonso oyo osalama na kati ya Coquette TV. Et puis, j'ai dit un grand merci à ma famille, la famille Sasa, la famille Mananga, donc ma famille Nanga, Mamoudiane Sasa, Motema ya Alain Lutumba, Solange Sasa, Mami Massamba. En tout cas, je dirais un grand merci à la team de Coquette Coco Team. Merci mes bébés. Et puis, je dis un grand merci, pe courage na que l'on sache, groupe que l'on sache, pe équipe à Coquette TV, pe na courage na bato nyonso oyo, hein, force à vous na oyo nyonso aza na zone ya coronavirus. Donc là, je dirais courage, toyeba se protéger, toyeba komibatela. Pe oyo nyonso aza te na coronavirus, je dirais prompte guérison. Mais biso bato totikali, toyeba komibatela, tolandela yango mpenza à la loupe, parce que c'est vraiment un fléau. Au reste, merci beaucoup, bisous. Groupe théâtral, opesi biso nini ya répétition théorique? Nous répétons chaque mercredi de 8h à 14h sur l'avenue Lukandu numéro 12. Donc voilà. Et puis tozoleka na ba chaîne na biso ya Kinshasa. Donc nous passons chaque vendredi, chaque mardi. Vendredi à 23h, mardi à 8h et puis jeudi à 10h et puis le dimanche pendant rétro et la semaine. Bosabonner massivement, boaimer, bocommenter, bopartager ekosala biso énormément plaisir. Quant à moi, je vous aime énormément. Bon mercredi à toute la famille Makola, Jérémy Mbala derrière la caméra, Plamedi Makola, Enoki Charo Boluka ainsi que ya Ketia Makola, Noélie Kabou, ya famille Sasa. Donc on est toujours ensemble, on se retrouve prochainement, bye.